Nefiani Ladio Muzulu. Sikoyo togobongisa maboko toyebi na malamu ete na kati na libota na kati na famille bisika nyonso nzambe ya kuponoko moko mpwete azala molobeli ya bana na ye ya bandeko na ye na kati na paroisse na biso ya Saint-Denis biso tozana mbuta na biso oyo papa tieli biso mpwete azala molobeli na biso epai na ye antenne ya papa numéro 1 ya paroisse na biso nde totelimisi mbuta na biso papa révérend Kazetien elongo na bureau paroissial botelema pwete topesa bino mbote. Pesa mbuta na biso mbote elongo na bureau paroissial na kombo misato boule o kombo ya tata ya mwana pe molimo centre nde tokosenga na ye humblement aya kopesa biso oyo abongiseli biso na mokolo mwalelo mbuta. Saint-Denis, oyé! Saint-Denis, oyé! Saint-Denis, oyé! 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 Bilombe, ya papa, Simon, Kimbangu, Kiangani! Nkamba, oyé! Nkamba, oyé! Nkamba oye, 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 Yelusalemi diampa, dikundanga, tata nzambi, mfumu yisu, ye tata mwanda velela. Toko beta kripo na kosepelisa, nzambe na biso, biso, tuzali batu ndenge balobia elembo. Toyebi nzambe na non na ye propre. Oyo mukili a yebite, ti lelo batu waluka kanzambe ba yebite, kasibiso toyebi ye, toko kumisa ye na mukolo ya lelo.
Tata Simoni Kimbangu Kiangani Oye. Tata Simoni Kimbangu Kiangani Oye. Tata Simoni Kimbangu Kiangani Oye. Oye, oye, oye. Tata Simoni Kimbangu Kiangani Mwanda Velela. Wazola, walembizola, kaka ye kaka, yandi kaka, yandi kaka, yandi kaka e. Ebeto bien ebeto. Toko le kanaba communiqué, ba pesibiso communiqué pour na lobby. Lobby ezali mokolo monene. Ya lukulu. Topo sanate, to lukanandenge nyon sotu, to zwa tangu, po nako kende kokumi san zambe nabiso. To yebike ba mwaya deplasman mikolo yo, ezali pasi, surtout na batu ya ba mituka, ezali pasi, meto sala sacrifice wana, to kwa kokoma lobi, to sepeli san zambe nabiso, to yebiete mikolo. Yaba fête na bango ndeo papa lobaka ako fongola kanzela likoleza ako fongwa mapona ko yoka biso lobi biso nyonso tozala kuna ba yebisi biso ba makambu ya social tozana ba cas sociaux etondi biso ebele na kati na ba groupe tango bazo senga biso ba 1 euro to pesa Poto sali sabandeko, nyon sotu, ba kweili makambu. Ba yebisa kibiso, likambo ya libala. Samedi, toza na deux mariages. Mariage, ezali na Montreuil. Mariage ezali na Tremblay na côté ya Roissy. Biso bandimi ya Saint-Denis to yebike biso to sa kobalisa. To koyo ko konté na mutu mususu te po ya ko sepelisa mariage oyo ya biso. Ya ndeko na biso to vanda kana ye awa. Ezali nde biso tokoleka pona kokende ko soutenir libala ya ndeko na biso na monaki tango batelemisaki azomona na teleka na liboswawa batata na ba mama ba se rappeler dimanche samedi plutôt moto azanga te papa lekana ndeko na biso azobala samedi biso nyonso tu Ba mariage ezo salama na biso to monike papa zo fongole la biso papa za kobala samedi samedi biso nyonso tuna ngonga kitoko to zala pona ko sepeli sande ko na biso yo kanisa kaka ke soki yo yete batu ya paroisse mususu bazape na ba makambu na bango kuna ba kosala donc biso to zala Et Bélé, tout ce pélissa, papa Nabiso, merci papa Zongana. Bon samedi, nakansi, to yokani. Ba mariage, tout ça kolandisa, ba mariage et Bélé, oyo papa pesibiso. Souwe Nabiso et Zaliete, oyo nyonso et koki, et bakisa malisu sou mingi. Po, tout zalina posa, Bazako benga jeunesse oyo tozali nango posa ezali à venir ya église en tant que bakimbangiste to yebi to tika babilo kwa kosala ba calcul neti ya bamindele tozako mona bamindele ndenge nini bakomi kokita biso libala Papa Kimbangwa Pambola, Tobotabana, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10,
ba mama na biso abota biso 12 to bota na ndenge koki ba raison to za kozwa biso lelo ezali biso mokonde to zo kanga ba mabota na biso papa Simon Kimbangu kiangani ayebisaki biso alobi bazolo ba pona mboka mboka na biso na kuganye lisusu place kote ya océan pacifique na kupusa lisusu mboka pwe bakisama densité ya mboka na biso esika ezali pona nyonso tout soyi tolandi ba mindele tomoni ke bango moko na ba calcul bazo sala baza komona ke d'ici tokoma na 2050 population na bango ekokoma presque en voie de disparition mais biso to botana to sala ba calcul te na kati ya ndako alibala to senga papa Simon Kimbango ekoki to tika komela ba kisi onyo surtout to za komela wana ba yebisi biso awa makambu ya misala Genèse azako kendele 4 papa Simon Kimbangu kiangani azui a lire mususu soki biso toza ko kanisa ke mukilezo changer te mais mukilezo changer na komona kana ba television na oyo nyonso eza ko le kana lelo na mukili vraiment papa za ko mene biso na ndenge mususu oyo nanu ba contribuer te to yebike majorité abatonant to contribuer te to contribuer pour na jeunesse papa lingi na chaque événement munene na nkamba eloko munene koka ko salama to koka ko sala biso nyonso to lembate bikate liezali kasi biso to zali bana papa Simon Kimbangu bapona ki biso to lembate pona ko contribuer to zali ko kende na le 12 octobre to zala ki na nkamba papa sololi na biso pona le 12 octobre attente na ye zali ndenge nini yango wana pona le 12 octobre ndenge tolobaki mokolo ya yenga préparation à le 12 octobre il faut banda déjà tolobaki papa Selo Ntiangani Etienne papa Feza akozala na mesa kuna ndenge to sala ki la fois passé mes participations ala ki makasi te to senga ki boye na moi to tia 50 euros po to kende le 12 octobre to tikali na moi août na septembre et sili yango ana oyo azali na yango lelo avant bakabola biso ba enveloppe mokolo ya yinga oleki epa ya papa Feza moi doute tokopesa 50 euros pona préparation ya mois d'octobre mois de septembre tokopesi lisusu 50 euros Tobo sanate, 10 euros ya papa, to komisa pona biso, bana na biso, bakoko na biso, pona botongi Yelouselemi. Nyon sotu, ba 10 euros ya papa, 50 euros na mwa d'août, 50 euros na mwa de septembre, to pesa epa ya papa selo. Mokolo ya le 11 tokozala na ntinsani spécial ntinsani spécial famille
Nsinsani wana ezali destiné pona nkamba Yerusalemi. Tokende ki nkamba. To solo la kina mokondi na ba makambo nyon sotu ndenge s'arranger. To ebisa kibino na ba mbuta to zala kina réunion. To sombi basaki asima ezali kuna. Zelo ezali kuna. Papa mfumambanza kwa ko fournir. Misala, il faut kende. Papa Zalina posa. To livreye chantier moko nambule zalikoya. To komi sur place, to moni ke zali possible. Ezali possible to livreye chantier. Puisque misala e avansa ki makasi. Na misalo to salaki, to avansaki. Biloko nyonso ezali kuna, o ekoki ko favorize biso, po misale kende na mbangu. Po to koka ko silisa misala na mbangu. Yango wana le 11, to ko se prepare, to sala ntinsani ya famille. Ya munene pom papa amona coup d'envoi o to ko pesa a sengi biso to livrango année prochaine mais biso to ko sala nyon sotu soke ko ko sala mana debi ane ke na suka e ko sala kitoko mingi yangwana to ko sala mobiliser pona ntinsani munene to ko sala le 11 en famille to yebi ndenge nini to yelaka no objectif ya 150 euros ndenge papa kulu to yebi sabiso to bunda to sala pona botongi nkamba Yerusalemi to kokisabilaka papa zalina posa lobi papa ya na ye bele bazakoya azana posa to sili sabandaku, to sili sabadortoir. Yangwana le 11, to bongama, pona musala wana. Le loto moni, bande konabiso, na jeteki bazangi, ba ikokina nukoyate, fliki, po basala ki déplacement. Na mboka Nantes ba msusu bazuna no makasite ba msusu basali fort na moni baswa komi bazala ki na Nantes yango bomoni mwa muke ba absence na ba groupe wana ba repetition na biso raison moko ezalite pona makambo ezali na stade de France to makambo ezali ezo salama ndenge nini ba bloquer banzela ke tokoki ko yana ba répétition te ba répétition e kangamite tozala na ba répétition même soki mitukezali kokota te pa to sala ka ba répétition bande ko mususu ba yaki batika ki ba voiture kota porte de Paris. Mais batu mususu bat mesana ko tambula na mutuka poa beta makolo porte de Paris ti e pa ya repetition za la kezali pasi na kisasa to banda ko longwa to sili sinda ka nzambe na bongolo mitukezalite to bandi banda ma bongolo ti kimbanseke bata kingasani baleki. Donc, awa pe toza kapable to sala yango. Samedi, to lingi to yoka raison anate. To lingi ke ba repetition nyon sotu. Oh, pardon pour ce samedi, toza na mariage, mais samedi e kolanda, to yoka ke ba repetition nyon sotu. Ba tu nyon so baza na katia ba repetition. To tika ba koriste ya dimanche.
yozali koriste tango yembeli nzambete ukubenga manani ukomi demissionnaire na musala na yo tusala kapona ko yembela nzambe répétition il faut ekokaka na batu na ngonga oyo ekoki ba pesi biso heure ke répétue bandaka 15 heures yo bengami koriste ozoya 17h30 po yevi 18h répétition sili ozoko sanani na tango ozoko sanani lelo posa na biso na mokili ezaliete mokolo ya suka oyo ezobongisa mapona ngai mokolo wana na kozala ngai moko oyo papa diangenda ebisaki biso ke ligne wana batambolaka 1 mètre à l'heure okozala yo moko kozala na mutu te négligence oyo tozosala ekokute biso cher na engagement oyo tozwa alors ba répétition tozala biso nyonso tout tokoluka mokolo wana totambola na ba groupe totala ba oyo bayaka na 15h totala ba oyo bayaka na 18h na suka ya nani tozosala mosala ya papa Simon Kimbangu mosala ya nzambe basalaka yango saluki ya nzambe makesa masosanga alors efu tozala bamakesa mokolo ya répétition oyebi ke nazokende répétition nakoki kozanga te pamba te nazokende oyembela nzambe na ngai soki oyebi wana te yango wana okopesa négligence ekokute yo cher na mikolo ezali koya toyoki oyo nyonso bateyi biso na mokolo ya lelo toyoki oyo nyonso bateyi biso na mokolo ya lelo biso tozali bana ya papa Simon Kimbangu papa Simon Kimbangu na mikolo yo azali kozonga ne sima te azoloba makambo polele atuni mbuta na biso moko yo chef na yo nani biso na kati ya lingomba toyebi ke oyo atambusaka biso azali nzambe yenda tango atelemisaki lingomba babimisaki principe méthode ya lingomba lingomba na tango wana ezalaki pasi pamba te lelo biso toyo kokota na lingomba mingi tozali awa batata na biso bamemi biso tobotami na kati na lingomba oyo tokoti na kati tokoti na kati ya lingomba tozali awa toza na filozofi mosusu te filozofi moko toza nango ya lekimbangisme ngai nabotami na kati ya lingomba oyo nakoli awa nakende église katholike te nakende musulman te nakende soko orthodoxe te esika nyonso nakende te esika moko filozofi moko naza nango yangoyo me na ntango wana ezalaka pasi epai ya papa diangienda puiske bato oyo baza koya kokota lingomba bazali batu oyo bawuti na protestant bawuti na armée du sali bawuti katholike na ntango wana mingi ezalaki ba religion wana me alakisi bango alingi ete babosana puiske bato wana nyonso tu ntango boyokaka lukutakano ya 61 bato wana nyonso tu ntango bayaki mutu na mutu azalaki na filozofi na ye filozofi nini
tango biso tozalaki na catholique et loko yo catholique asalaka boezali kitoko soki to kotisi yango na kati ya lingomba ekozala kitoko oyo pe ya ba protestant lobby oyo pe papa monai ke ba philosophie wana nyonso tout le kaki ebele yango ya vandaki a tracé lingomba bambuta na biso bayebaki te bayike oyo bayebaki ke oyo aza kotambusa biso azali tata molimo mosantu tomonaka bitumba oyo papa diangenda azalaki nango na 61 mpona kokotisa filozofie lelo biso tose tokoli na kati ya mosala oyo toyebi oyo papa Simon Kimbangu azali kolakisa biso bambuta bapasteur oyo tozalaki na bango lelo ekomi okeye epai ya papa olobi papa nga nalingi boye eloko wana bambuta balingi yango te lingombe leki elingi yango te tokende epai ya papa tozwa makambo epai ya papa ye aza nzambe amonaka liboso azomona na nsima azomona bagénération na bagénération ye nkolo lingomba azolakisa biso ndenge azolakisa biso lelo mosala ndenge nini tokosalela kotonga nkamba yerusalemi ezali sacrifice monene tokomona tolobi papa azotungisa biso yo moko soki ovandi esika ozali olobi mbongo oyo ngai nasalaka soki natiaka ntsintsani te mbongo natiaka ntsintsani mbongo napesaka bikateli mbongo oyo nyonso tu napesaka soki nabombaka yango nakotela yango soki likelemba soki nini lelo nakokoma na combien kasi eloko yo kobosana mokolo moko oyo nzambe abongisa liwa soko eye okokende na wana nyonso esika nini toza kobongisa toza kobongisa bozongi na biso kozonga ezali kozonga te kasi ezali koshange nzoto yango wana na kati na lingomba na biso tobenganaka batata na bamama puisque biso nyonso tozongaka okozonga na mokili ndenge ozali wana na oyo kosala lelo oyo mbongo nyonso bikateli ezosengama awa lobi okozonga bakokamwa yo mutu apesaki bikateli na ye azongi kati na mokili aza na bozwi na ye mpo nini asalaki papa azoluka kokomisa biso bato ezali mbongo tobebisaka te mbongo tozoperdre pamba te mpo soki otali bikateli ezalaka ezali ya pasi oyo biso totangi awa me kuna bana banganga nzambe bakolekana bakoka kosenga bino kuna batrwa bana misato bakolekana kuna batu ya zunga bakolekana kuna batu boye bakolekana mpo na nini papa azokabola misala azoforse biso mpo tosala na lombango mpo totonga yerusalemi akokisa bamakambo na ye oyo nyonso papa azokatela biso tomona te ke toza kosala soki likambo nini aza na posa
a sepeli sa biso bana na ye pe toko sepela yango na lobi to benga na ka batata na ba maman pona nini pambate yoza na yoyo mwana oyo boti oyebite azaline koko na yo azongi kati na mokili mwana oboti azali grand frère na yo oya tikaka mokili baza kozonga kaka na katikati na biso ya lobi banda 1951 na sala ka lisusu batu ya sikate oyo kaka bazalaki na mokili bazongaka tango nzamba zo pesa biso ba promesse boye bakeza ndenge wana totala ba vie na biso ndenge tozali awa papa diangenda banda koyebisa ba papa pasteur ebele bato ebele yo na kotindo na poto yo na kotindo na poto batata na bazotala koli lelo tango nazomona tuvandi na kati ya bamboka oyo olobi mbongo nini oyo ezalaki epa batata na biso mpo bafutela biso batiketo yao mbongo nini na masolo tobandaki kozala nango na papa kulutu alobaki ngai nde mutu natinda bino awa mutu oyo batindaka azalaka na mission ya kosala mission wana yango oyo papa Simon Kimbangu kiangani aza kopesa biso mokolo na mokolo tokoka kotonga Yelusalemi kasi Yelusalemi tokotonga yango na bolingo mibeko pe misala po totonga Yelusalemi toyokela papa Simon Kimbangu kiangani soko ye mutu aza na liboso mutu ozolanda aza na liboso tomoni bakaro ndenge tiami alobi bolanda nga na nsima soki azokende na range oyo ya karo biso tu ntango atourne na droite tolandi droite yo koloba te oke nga na moni ke na gauche soki olobi na gauche obebisi tolanda ye tozala lokola bazoba ndenge babengaka biso bakimbangiste ke bakimbangiste bazali bazoba biso batu likambo nyonso ekosalama ozala na calcule na yo otali olobi no mutu azosala boye me soki mpo na ngai nalingai nasala boye me bakalkule ya biso batu na ya nzambe ekokani te soki tolandi ye akosepelisa biso eloko azosenga biso tozala bana ya bolingo tosalela ye totonga nkamba Yelusalemi pardon bapapa ya sepeka sobo kopesa biso nzembo ya liboso boyembaki Sabe que nos sabe que nos sou facilmente.
Ezali Matei, richesse papa Simon Kimbangu a pesibiso papa yo muna sanu ya memo sisidi na tiki bino na kati na musala na ngai bana ba meluto masimbinina bana mbana na ngai bosi bango malamu. Buya mon avant un tangwa me yifina me netango na muna ki ete tango na nga ekoki. Buya mon avant un tangwa me yifina me ne ide na mono ya vutuka kwa seria me yangwa na zonga ki sika tata na ngai. Salwe ki lusi sidi luto ma simba, musalo na tikini bo simba ngo malam. Lwa mwange sa ku mwa mwanga velela, wete bo panza kombo ya tata moli mo santu. Munza ya yo pasifo babo ba visa jo, wete mokili mombi mamo yeba. Yandi wena luti mwana vele la pwete ba mokili moye bete azali solo moli mo santo. Mungya maki lwe ti vwezanga pona nini bozali ko tiola. Ko tiola musala oyo. Esa lwe ki yandu sisi la musalo na tikeli bino. Ba na ba mevolu simbi nine salu. Bana nanga iso kubosimbi musala oyo. Mamu makuba masilwa bakamo. Oye bongisa ma bokozwa yango. Merci. Nakoma tatama pili mosanto. Toyoki biso bakimbangiste. Papa alingi koningisa mokili. Biso to landa kaka ye, ko landa papa Simon Kimbangu kiangani, ezali ko sala oyo aza ko senga biso, ezali ko tosa, ko tambola na bolingo, mibeko pe misala. Avant to silisa, to ko senga presse, atie la biso mwa parti, o to senga ki, ya maloba ya papa, pe na sima nango tokosilisa.
Faites-moi confiance. Kambuza Nanzela et Zayebele. Tourobanda Konobali Soussouté. Et vous allez brusquement. Kambuasika et Yé Yakitoko. On a bien bon que c'est Zayebele et Malam. Mais Zananzela. Parce que ce que vous l'oubli, Bangé son épée Bazalena, Bazar Koyok. Batobia Bazar Koyok. La salaman lati baza koyoka. Mi beko ekota musa mokili mobimba eko utana Yerusalemi. Zembo yezwa maki avant lukutakana. Yango ekota musa pe misala. Yango ikambo tolobi ya Yerusalemi kotonga Yerusalemi. Na lobaki bien. Mama Foyube, ya mimaka mukanda polo akomaki. Po ayoka kisamoke, na ba komersan, bazali kotonga Rome. Tangu wana mokili mobimba, bakoko na biso, lokola, kolo Yesu akomera kikuna, kambo na Yesu sangu etamboli, Rome yango wana. Biso tangu tata simoki mbangu. Aïe na mokili, sangwe tamboli na mokili, boka na ye yangolo. Yerusalemi ezali kotongama. Pokolo alobaki na ye, kamba ekomi Yerusalemi ya sika. Bongo mapesa li watu zoboya, kotonga Yerusalemi. Na makanisi mosusu tuzo kotambula na ngona mutu, biso tuboyi korate. Outramouta, oyaligi ma pamboli, tango ya ngoui, pe tango ya souka, tokomina tango ya mpas, mokili e ningane, zambi a linga salali kamona ye. Papa apesi biso totonda maloba ya nzambe na biso touti koyoka na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu to silici esi micro papa passe sendenyoye Saint-Denis, oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah. Bilombe, ya papa, Simon, Kimbangu, Kiangani. Oh, kombo ya tata, ya moi, na pe tata molimo santu. To yoki malendi si bape si biso na papa revera pasteur. Tike toto tonda yango, na kombo misa toboule. Oh, kombo ya tata, ya moi, na pe molimo santu.